Chefi Andi Ladio Muzulu. Sato ya boule njambe tata mwana tata molemo santo tata nzambe kolo yesu papa simo kimbangu kyangane nzambe molemo santo nzambe otondi nangu ya nyoso nzambe bandeli nzambe ya suka nzambe batata na biso babelelaka Nzambe bakoko na biso babelelaka. Nzambe biso tozali kobelela na tango oyo nekeke ya mine. Nzambe ya bana na bana ya bana na biso. Papa simo kimbangu kyangani. Nzambe molimo santo kumisa mana yo. Na nyonso papa. Mama mwilu marika wanga nzitani mama molobela tango nyonso. Nzambe nanga na lobanini na ngonga oyo papa to kumbi bilongi na se kanise la pe bana no papa bazana nzela komisa nzela mokuse to ya to sangana to komisa yo kanise la pe bakanga mina pasi na banda kuna bopito boloko besika ndenge na ndenge ba miko kite kasi loboko na yo papa tondi na nzambu papa Lekisango dans les quatre coins du monde pour être banano badjoa kimia. Kimia oyo ko pesa na Yerusalemi asika. Na moko na lelo papa ko bosa na biso ba wumbu note na musika. Mapamboli na yo to sengi. Kimia na yo papa banda na biso bando to bandi program na biso ti na suka. Na kombo na bino basato ya bule njambe tata mwana tata molimo santo to sengela ramaso. Amen. O kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Tolinto banda program na biso na tina ya mokanda ya tata nzambe. Toko tanga na pisom 33 na verset moko kaka verset 12. Loyembo ya David 33 toko zwa kaka verset moko 12. Topesi mwangonga po ete mutunyoso kwa koluka yango. Mutunyoso pe azana Bible ya ndenge Français Lingala Kikongo mutanga na langi nae oye apesameli na katna Bible nae. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Tokomi na tango wa bayembi. Ta
Tanga na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Nzambe alubaki maluba onyoso ete. Ngai nazali ya we nzambe na yo, oyo abimisa kiyo na mokili na Egypto. Nandako na boumbu, okozala na banzambe mususu liboso na ngai te. Okosala ekeko opo na yo te, soko elilingi na eloko na lola na likolo te, na mokili na se te, to na mai na se na mokili te. Okokumba mela yango te, na kosalela, okokumba mela yango te, na to kosalela yango te, po ete ngai yawe nzambe na yo, na zali nzambe na zuwa, na kobatela pe, na kokitisa mabe, na batata likolo na ba mama kino libota na misato pe na minei na ba oyo bako inakangai pe na komonisa boboto na bato koto na koto ba oyo bako linga kangai pe bako tosaka mibeko na ngai okotanga kombo na yawe nzambe na yo na pamba te
Pwete yawe akolongisa te oyo atangi kombu na ye na pamba. Kanisa mokolo na sabata ete obulisa yango. Okosala mosala mikolo motoba. Pe okosilisa mosala na yo nyonso. Nde na mokolo na sambo ezali sabata epai na yawe nzambe na yo. Na mokolo yango okosala mosala soko mokete yote pe mwana mobali na yote pe muumbu mwasi na yote pe muumbu mobali na yote pe muumbu mwasi na yote pe mo pe bibwele na yote pe mopaya na lopango na yote po ete mikolo motoba yawe ajalisaki likolo pe mokili pe mai monene pe biloko nyoso kati na yango pe apemaki na mokolo na sambo yango wana yawe apambolaki sabata pe abolisaki yango kumisa tata na yo pe mama na yo ete mikolo na yo mijala mingi na mokili o yawe nzambe na yo apesi na yo okoboma te okosala ekobo te okoyiba te okoloba matatoli na lokuta na tina mojalai na yo te okolula ndako na mojalai na yo te okolula mwasi na mojalai na yo te soko moumbu mobali na ye te soko moumbu mwasi na ye te soko ngombe mobali na ye te soko mpunda na ye te soko eloko nini ezali na mojalai na yo te na kombo ya tata ya mwana mpe mosantu. Vita ya kala nyosundu, likulu mungi ni vata, ye vata seo tafame, lukwa tabia kanina. Vita ya kala nyosundu, likulu mungi ni vata, ye vata seo tafame, lukwa tabia kanina. Vita ya kala nyosundu, ikulu mukini bata, e bata soo tafame, elu bata biakanina. Vita ya kala nyosundu, ikulu mukini bata, e bata soo tafame, elu bata biakanina. Vita ya kala nyosundu, ikulu mukini bata, Thank you.
Okombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Tozongi susu na program na biso ya mbala misato pona kotanga mokanda na biso oyo toyeli na mokolo ya lelo. Tokotanga mokanda na biso na Luc 3 tozwa verset moko kaka na 4. Soki tomoni tobandi kotanga na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Lokola esili kokomama na mokanda na maloba na mosakolisa ya ete. Mongongo na mongangi kati na lisobe ete. Bongisa balabala na kolo pe sembola nzela na yo. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Amen. Amen. Tobondela. O kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Tata nzambe kolo esu papa simo kimba unkiangani. Tozongisi matondo na mawape bolingo lakisikati na biso. Opesi biso makasi ya kotere mana esika oyo. Nzambe na ngai kopona malelo epesa milikati na ngai. Po ete na kwa kolie sabaha na yo, bana baina basani ya pamba papa, eloko moko na kati na basani na biso ezalite. Soki tozwaka na mkolo ya yenga, po ete kwa kobomba biso oposo mobimba. Yango nzambe na ngai, lelo epesa meni ngai po ete na kwa kolie sabaha na yo. Oyo koloba kati na ngai yango nde muna kopesa bango. Kotika te moko mibale o ezali ya yote, Papa na koloba liboso ya bana na yo. Baye apo na kobetisa mabakute, me baye po ete ba kwa kotondisa. Milimo na bango na o nyoso ba kosale la jorne ya semaine oye kobandela. Yaweza la liboso, yaweza na sima, yaweza la mopanzi. Nyoso mibale po ete kime ezala. Makanisi nyoso ya mabe oweza na esika o niyata yango. Pesa biso matoi ya molimo nzambe na biso po ete toyoka. Tobomba tosalela pona mokolo ya suka to kwa kozwa kobikisama na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Na baebayaki retard totangaki na mokanda ya Psalm 33. Tozwa ki verse moko kaka ya 12. Totanga ki na Psalm 33, tozwa ki verse moko kaka na 12. Après, toleka ki n'exode 20, 1 à 17. Après, yasuka o, touti kotanga na Luc 3, verse moko kaka 4. Bolimbisi en tout cas nazali na angine na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tozali na sanza ya septembre sanza moko ya kitoko kati na biso na lingomba na biso ya kimbangiste sanza o ezali kopesa biso makambo ebele Ba histoire ebele na kati na lingomba na biso. Ba feti ebele na kati na lingomba na biso. Mena mukolo ya lelo tokolobela kaka moko poto ebiete le 4 le 12 septembre ezali koya yangwana tolobiete to rappeler. Tam susu tozali koyeba te ou bien tozali na pongi toza koyeba te lelo tokoy mukolo nini. Lelo tokomi le 8 septembre. Totika ina 4 jours pour être tokwa kokoma le 12 septembre. Loyembo ya lelo ototangi na Psalm 33 na verset moko 12. Elobi na biso ete esengo ezali na libota oyo yawe azali nzambe na bango. Pe Epai na bato oyo ye aponi bango pona libota na ye. Esengo ezali pona biso bakimbangiste papa Simo azali nzambe na biso.
Esengo ezali na biso bakimbangiste pwete oyekoya lobi papa azali koyebisa biso. Esengo ezali na biso bakimbangiste pwete oyo elekaki nzambe azali koloba na biso. Ye tango nyonso akoloba na biso loba ya kala, loba pe ya sika. Esengo ezali na biso po tozali na nzambe na biso oyo abandi kolakisa biso tango nyonso uta bakoko bakoko ba mama na biso ete na mokolo ya suka soki otosi te okokoma esika ya azali te. Esengo na nzambe na biso bi esengo na biso bakimbangiste na oyo nzambe na biso akosala kati na biso na bisika nyonso okendaka ya pasi nzambe na biso so tobeleli ye akoyaka liboso na biso. Yango wana batata bamama totambola ndenge papa Simo Kimbangu Kiangani azali kosenga na biso. Pamba te soki totamboli ndenge papa Simo Kimbangu Kiangani azali kosenga biso te ekozala na biso pasi. Ye azali nzambe kati na biso. Soki tozali kolanda oyo ya mokili ekozala na biso pasi mingi pamba te biso toyebi ye. Bamba ngomba mingi bazali na posa ete nzambe azala kati na bango bazali koluka ye na ndenge nyonso bapesi ye bakombo ya ndenge nyonso me bazwi chance lokola biso te. Biso tozwi chance soki batuni biso nzambe na biso nani toza koloba ete papa Simo Kimbangu Kiangani. Me bango soki batuni bango nzambe na bino nani bazali kosilisa bakombo nyonso oyo bango mo bazali nango na mutu. Na yango batata bamama toprofite vraiment ya koyeba nzambe na biso papa Simo Kimbangu Kiangani alingi nini. Azali kotinda biso na nyonso soki tobandi kosalela ye solo na mokolo ya suka tokozwa kobikisama. Yango wana balobi na biso ete esengo ezali na libota oyo Yawe azali nzambe na bango pe epai na bato oyo ye aponi bango mpona libota na ye. Lelo soki azali nzambe na biso po ete aponaki biso tozala na kati na libota na ye. Me soki tozali na kati na libota na ye te tolingaki kozala bana na ye te. Na nzembo toleki tokei na mibeko. Mibeko na biso totangaki yango na Exode 20. Bato nyonso balekaka awa bakopesaka bakombo ya mibeko. Bamisu ba escalier, bamisusu sentir, bamisusu ba, makambo ebele na be, ebele. Mutu msu akoloba soki olati sentir te pantalo ekweya. Batu ebele bazali kopesa position ya mibeko. Biso tolobi ete mibeko ezali nzela mpona kokoma epai ya tata Nzambe. Soki otosi tata Nzambe okomi epai na ye. Me soki otosi Nzambe te okokoma epai na ye te. Yango wana na mibeko tokozwa esika oyo balobi ete tosa tata na mama po ete na mokolo ya suka okwa kozwa kobikisama. Mobeko wana tokotanga kango mingi. Me na mobeko oyo totangi ya botosi ekobimisela biso makambo ebele. Bato mingi tokanisaka tango tozwaka yango tosa mama tata ezali kaka papa oyo aboti yo mama oyo aboti yo bango nde tokotosa. Me kotosa ezali na bamama nyonso oyo bazali na esika oyo. Na batata nyonso oyo bazali esika oyo. Biso pe bamama tokwa kotosa bana biso. Pamba te soki totosi bana biso te
yangwana respect ezali epai na bango te envers biso. Lelo soki totali na tina bozangi botosi, bana bakomi kosala mingi o ezali kosepelisa bango te. Masumu ya nko ekomi ya makasi. Likambo oyo tokoyi kolobela na kati na bolingo, tokozwa matei na biso na ba verse mingi me kobimaka na bolingo. Na bolingo, soko zeyi na bolingo ya tata Nzambe okoyi koyiba te. Soki ozali na bolingo ya kolo Yesu okoyi koloba matatu na lokuta te. Pamba te ye azali Nzambe na yo. Yo kokumisaka ye tango nyonso, me ozali na bolingo te, okokumisa tata Nzambe ndenge nini. Yo kokumisaka ye tango nyonso, ozali na misala te, okokumisa tata Nzambe ndenge nini. Yo kokumisa tata Nzambe tango nyonso, ozali na yo, na misala ya mabe, okokumisa tata Nzambe ndenge nini. Yo okumisaka tata Nzambe okosalaka na o ekobo. Eloko wana elingami te koyokama na kati na lingomba na biso. Me na kotosa tata na yo na mama na yo, soko ozali na bobangi ya makambo wana nyonso, okobanga tata na o pe okobanga ba parent. Na bobangi kaka ya tata Nzambe, tozwa nanu na kote oyeza kolobela biso na tina ekobo. Ba tata ba mama, lelo so totei na poto ekomi pasi pona batuba kwa kote ya, ubya bazwa chapitre wana, tokomi kobanga bana na biso. Tokomi kobanga koloba verite. Tandis que na eloko wana yango nde mute kokotisa biso na nzela ya tata Simon Kimbangu. Yango nde kopesa biso nyonso o tozali nango. Yango nde kolongola biso pasi kati na banzoto pe na milimo na biso. Tokomi kosala masumu ya nko. Na bandako na biso tozali kovanda bana na biso bakomi makasi na ba telefone. Makanisi ya mabe tango nyonso. Ba jeune bakomi na posa ekobo lokola likamu susu. Me ezali malamu te. Biso tanto bandai kokola pona omona boye muta koloba kiaza na mwana mena koli. Tanto bandai kokola na koreki. Na ba âge ya 18 ans, 19 ans, 20 ans, chaque jour tozaki na beko ya samedi. Soki boke beko, bosisi beko, boko sukola kaka kuna na tongo bolekani mbala moko na ndako ya Nzambe. Parce que foko ta ndako ya Nzambe ya tongo na centre d'accueil to ndo vanda na mabele. Ozomona papa fumwa longo. E soko raté ko vanda na kati omonde ti mukolo na yo ya ba repetition ya semaine on dirait baby mais tozaki na mobeko moko pona kokota pe ko yemba mukolo ya yinga foko lala beko soki na lobi na tina ekobo na lobeli yango pona nini tous les samedi boke na beko bako kabola bino groupe de neuf. Boko tubela. Lelo tozwi ba chance awa okebeko motubelite. Me na tango wana batata ba mama ezalaki bongo te. Na groupe de neuf. Mikolo samedi nyonso foko tiaka ka misapi boye. Na sengi na bambangi ya sena, bambangi ya likoloba limbi sanga. Na ibaki, na tongaki, na lobeye matatu yola lokuta, na sala ki boye. Suko ekoma ki pasi, yako loba, na sala ki ekobo.
première fois, samedi, bayokio, batu bozai na wana groupe ba comprendre. Ah, bon, biso yustoza batu ya masum. Deuxième samedi eye, dimanche na wana église, borola la lisusu beko, bakaboli minon su 9 personnes, otali ah. Ba checkinga na mamo wa tuzai boye ko kende na kombo tata mon appel mo santo na ibaki na tongaki na saraki kobo na lobaki matato lokuta otiamo na katikati matato lokuta na sekaki batu po batu ba comprendre te eleki ya misa to rapport ekeyi e pa ya ba mama o babandai ko tambisa biso na beko bayana biso kalabaya maif bango bazai makasi na beko ya samedi na matete po biso bana basi tozai na matete rapport epesami na batu o bazaki en tête ya groupe de neuf mama bote ya biso parce que tozoza la groupe de neuf bana toujours tosala ki ekobo tosala ki ekobo donc ça veut dire que on dirait ma tei ou ezopé sa manakat na koral, ezopé sa mama vraiment ma kasite. Bande konanga itango prière à 9 personnes ici la ki babeti maboko. Na 3h du matin, poete to sangana, to kokako yemba, nzembo ali 6 avril, minuit 3h du matin. To yembi esili tango mama. Mokambi o abandai ko kamba biso ba mama maif ba mama matinda ba mama mabinda tango bazui maloba balobi banda lelo esili to lingi lisusu ko yoka te mutu aya atubela aloba ete na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo na sala ki ekobo. Bande konangai et bandelia ya ba samedi mususu au sentir vraiment que moi vie de côté batu ba komi o naza malade o tozu problème na famille o bo et collecte te ko tambola ya mabe ezalaki suka nango mabe ya kosila parce que e koma ki soko kosi na kati na beko mutu penda azwi mpeve, abandi koloba na otalike a ambala sima na onsala ya suli kambu ya ngoti. Ya mwana ba tata esika tolobi ete tosa tata naona mama na yo, poete na mkolo ya suka, okwa kozwa kobikisama, bana na biso soki tozali komeka kote ya bino boyoka, to uti musika, bino bozali komona kaka awa. Mais soki to zongi si makanisi na biso na sima. Papa Simon Kimbangu kiangani tango azalaki na tango ya papa Diangenda kuntima. Bande konangai. Na asi nde bozali boye kobanga ya nzambe ngai kozala makasi. Parce que ye azalaki kote nemela mabe papa Simon hein azoti kabiso hein bandeko azala ki kote nemela mabe yango to changer to yebi o to zali ko sala bandeko na ngai to yebi to komi makasi na TikTok to komi makasi na TikTok. Tata mama eza ya biso te, to boite, to zo zwa, to zo tia ba image na biso to osepe la, men eza ya biso te. To ko sala to o defile, men to zan obina kakati. Bate ya ki biso a, ah, na papa president ya apaki, atuna ki biso eloko nini, na papa selo ya ya fliki bateka biso batuni biso eloko nini boyo kaka tango miziki ebetaka. Est-ce que boyo ke la kango penza
na ndenge ya molimo ubie bokoma kana ndenge mususu. Pourquoi to tambola ka mabe? Batata mama to changer. So ki to zui mo beko oyu ya koto sa tata nona mama yangonde bimisi makambo ebele ya mike mike. Ebimisi makambo ebele ya mike mike ko ibate ko sale ko bote ko loba matato li ya lokuta na tina moja enote wane ko minzembo si lwa nzambi. Bat mususu soye ba moni ba ngwa zwe ka pembeni mutu abandi si lwa nzambi. Olinga ango mingi eh. Me ozwe ba te ba pesi o kombo si lwa nzambi. Po na nini tango we pembeni obandi ko tato la. Boyebi ye kutu. Boyebi ye kutu alobaki. Boyebi ye kutu. Me tango bakotu na ezanga iten. Ngape na yoka kikaka. Tokeba kombwe komeli biso basilwa nzambi. Batu bazali ko banga biso. Obani ko yakaka batu bazali ko banga. Yoyozo mwona ete. Batu basepeli papa mama kinganja ye mesilwa nzambi. Toko mwona tata nzambi ndenge nini. Eko mema biso na banzela mibale bandeko na ngai. Likolo ya silwa nzambi wa lokuta. Eko mema biso na banzela mibale. Apo tropesa tor na nani. Lingomba na biso ezali lingomba ya mibeko. Soyi toko tanga ka verse o bako pesa rabiso, me mingi penza o toko ye la ka awa ezalaka mibeko. Siko botale sika satangwa koti, eh? Makilili. Satan kote libiso makasi na makilili. Amoni tozo ibate, to sale kobote, tolo ba matato la lokutate to sale lote makelele église est changée sui kamate sili a récréation bandi wa wa mais toza koye bate keza satan papa lobi était si bakangami. Bango mi balé déjà bazé ya kokangama. Mais bazé ko bwa ka mpepe na bango. Bazo bwa ka yango biso pe to komi kaka na kati église. Tozo e baté makelele wana. Ezo uta wapi to vanda bandeko to tala ba ané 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 o tozalaki awana lingomba na biso na Europe. To sambe la ka toujou na kat na bandako. To sambe la ka li bandate. Asima bo kanisa. Bisika nyonso. Oyo yo to sambe li na kat na France. Awa. Ma kelele oye komisiko. Eske zalaki? To mitu na po na nini. Ma kelele oye komi. Meboye ba ke bazali ya kokangama mupepe na bango tansha ezali kokota kati na biso yango tozo sala yebaka tata mama oyo ya kosala ka toujours makelele a lionwana esia kote liye yangwana aza kosala makelele na kati eglise ko lelisa biso pamba te tan milongo mibale na mukolo ngwe kosala ma place net koloba ete a nzambe na ngana ebakite na mibeko to l'équipe mbatengo ngana biso vraiment eke musika programme dengezalela ki
En tout cas, na 13h boye maté il fallait s'il a déjà. Toke na mokanda oyo totanga ki ya misato ezayi mokanda na biso ya lik. Totanga ki na lik 3 4. Tropé sa kaka lik ndambu tokota na katite. Na mokanda oto tanga ki ya lik 3 tokotu na lik ya zaraki nani. Lik ya zaraki moyuda te, pe moye koli ya kolo yesu te, kasi ya zaraki grek. Na mboka etyoka sulia. Lik ya zaraki dokter, akoma ki mikanda mibale. Sango malamu ya Luka na misala ya batoma art des apôtres. Soi botel na sima bokomona akomela ki onani akomela ki on dekoné Théophile mama basolena mama Marie mama Marie mama ekolo Yesu apesa kié maloba nyoso ndenge ya kolo Yesu azalela ki aye pa yo ki on abasali ya kolo Yesu ayo ki ango pe ye moko etina ki epe akoma mukanda ye moko ya mibale na oyo ye moko amonaki. Lelo na mukanda na biso oyo ya Luc, Luc ya eko komela biso ete, loko la esili koko mama na mukanda na maloba na mosakoli Isaya ete. Mongongo mongangi kati na lisobe ete. Bobongisa balabala na kolo pe sembola nzela na ye. Mukanda oyo totangi. A ezali koleksa biso balabala. Balabala tobongisa ezali balabala ote. Portu ote toza kokote la. Ezali balabala mitema na biso. Tokomi bientôt le 12 septembre. Na 4 jours, biso nyoso tokosangana pona okumisa Papa Molimo Santo na boyei na ye ya liboso. Tozali kobongama ndenge nini. Est-ce que tu as vraiment été bon à ma peau na oyamba? Papa Nabiso, papa Simon Kimbangu, na boye ina liboso? Ou bien mon colongo est en abso et sengoka ne tokomia, mbotama, les sise, anini, ou bien ezaka kabongo, ou bien toko yamba, et pena kat na mitema na biso. Batata maman, toi baki ba papa balubaka na biso tango nyoso ete na tango ya ba feti na bango likolo ekozala ka kufungwama tucha kango tembete biso nyoso to vandi awa mutokolo bazana témoignage te akosi esi tu na ba feti ya ba papa tango mutu nyoso ebi ete lelo eza mukolo ya feti ya papa. Ce qui a fou kami a sambeli attend les mêmes jours au kozoate, mais vanda deux jours après, au komona, oh, na moussala pa trois linga angate, neni a changé. Oh, na moussala izala aboete, neni ba changé po na nini olela ki na dati ya ba papa. Nde kona o pasi ya malade. Oleli, ah, tata Nzambe. Vraiment, ozoti kande konaka na pasi boye. Ata na mukolo ya lelo, Nzambe na ngai okoyoke lande konanga mawate. Lobi olali olamu ki omoni eloko to lobi, ah, eloko mo esalamite. Mais deux jours, trois jours après, ndeko azaki na pasi atelemi na mbeto yemoko, oliebo sukola e yemoko akeko sukola. Tata mama pona nini
pona koyeba ba date na bango. Est-ce que biso toza koyeba ete to tikani na mikolo mine po ete tata Simo Kimbangu o ya liboso akoya. Est-ce que tozali koyeba yango? Bande kolanga to bongo na sinote hein. Bande la mi bale kokoma na mukolo yango ke o ya ke bo ke eh me yo ebisenga ite me yo za ke sikanini yango pona matei oyo tokosenga jete ki apesa biso njembo oyo ko iko sukisa biso matei oyo.
tata molimo santo na kanisi biso nyoso toyoki nzembo yango ezali komema biso kaka na nzela le 12 septembre tomi mituna biso moko na mokolo yango tokoyamba papa molimo santo na mitema na biso ou bien tokoyamba ete na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Totele matu sambela. Tobondela. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laissez pas tomber à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Koye no di so isu se luluenga la loa kwae a de kwae no di so isu se luluenga la loa fuya minu si sayo loa. Que
Midianpa. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous sommes aujourd'hui le dimanche 8 septembre 2024. La prédicatrice de notre culte d'aujourd'hui est notre maman catéchiste, maman Pauline Mavambou. Elle a appris différents textes pour sa prédication. Elle a commencé dans les livres des psaumes, chapitre 33, au verset 12. Les commandements dans les livres d'Exode, chapitre 20, verset 1 à 17. Et son texte de méditation dans les livres de Luc, chapitre 3, au verset 4. Ndetoko senga na papa pasteur responsable Nkazi Etienne, papa okoka kotelema elongo na ba membre du bureau paroissial to telema pote lingomba epesa biso mbote faki. Pesa, papa pasteur responsable mbote, longo na ba membre du bureau paroissial, na kombo ya tata, ya mwana petata mulimo santo. Na kombo ya tata, ya mwana tata mulimo santo. Merci papa, nde oleki liboso pour na suite ya programme. Na kombo ya tata, mwana pe tata mulimo mosantu. Paris Saint-Denis, oye! Oye! Paris Saint-Denis, oye! Oye! Paris Saint-Denis, oye! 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 Bilombe, ya papa, Simon, Kimbangu, Kiangani. Nkamba oye! Oye! Nkamba oye! Oye! Nkamba oye! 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 Gikundanga tata Nzambi mfumu Yesu ye tata mwanda velela. Sikoyo tokokumisa Nzambi wa sala Likolo pese, oyo asala biso batu. Tangu tozoloba ke papa Simon Kimbangu Kiangani azali nzambe na biso, batu bako comprendre malamu te, bako loba azali nzambe na bango ndenge bango bazulaka ye. Me il faut mukilie ye bake, yende asala biso batu. Yende asala univers oyo babengi na kikongo zula yende mutu asala yango na koloba na biso toyebaka bato mayele sokolobina eka kosukisike nzambe na biso akozala ndenge mususu soko yebisie ke nzambo asala yo oyo asala mai Asala banyama, asala bazamba, bikela munyon sweza na mukili, ye wana papa Simon Kimbangu toko kumisa sikoyo. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Oye! Oye, oye, tata, Simoni, Kimbangu, Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, Kakaye Kaka, Yandi Kaka,
yandi kaka e, kusimba, kumeka, yandi kele, asepeli epa yazali na nkamba nzambe bakumisa kaye. Avant de continuer, Faki Bokope, maman Mouke, Toko Senga, na papa responsable national, Yaba Jeune, Ale Kanali Bosso, pour une communication. Okombo ya tata, ya mwana pe tata molimo santu. Yambona Zwamaloba, tozali na ordre de mission. Signé par le chef spirituel Papa Simo Kimbangu Kiangani. Nayango Nakobenga, Bandeko Oyo Bazana Kata hors de mission Wana, ba rejoindre Ngai, s'il vous plaît. Tozaina Papa Olivier Nzakimwena, Pe Tozana Papa Christopher Dibatia, Bangonde Baza et Longona Biso na hors de mission. Bakoyi ko rejoindre Biso Yambo Tobanda Malobana Biso. Merci, Papa Olivier Aza Empêché. Na kombo ya tata mwana pe tata mouli mosantu. Binonde botinda ki biso pour na ko represente ba jeune ya France na Nkamba. Na festivité mounene ya le 4 août. Tokende ki kuna manso maleka ki na kimia. Pe na kose nga papa protocole soki akoye la biso ba coupe oyo France a gagné. Pe paroisse ya Saint-Denis Azui. Biso tokende ki na kombo ya paroisse mon côté. Mais tokende ki na kombo ya France. Moussala eleka ki kitok. Na yango, Papa Mbenza, ndenge bozo landa na bilili, asepela ki mingi nantina misala oyo France asala ki. Yango wana, apesibino, merci mingi. Nasima na yango, na deuxième volet auto telemeli awa, papa asenga ki biso bulldozer. Il fallait to pesa bulldozer le 4 août. Mais, to sala ki yango te. Na tant to sala ki na réunion, na ba comité paroissio ya France, et sengela ki to senga bolimbisi. Et pa ya papa, mokonzi ya boule, nandenge ke, te répondre na demande a été. Premier jour, à un bec ibiso, to kena ki opesa e mbote ya France. Par mbote ya France, to lobaki, to senga ki, ma emanso ezana biso, bandiminaye na mboka ya France. A lobaki boye, mi solangai e kozalaka na France. Mote manangai pe e kozalaka na France. Ce qui vient de la kimia, ngaipe na kozana kimia. Wana ezaki premier jour na kenego pesa yembote ya France. Deuxième jour tokutani lisusu. Na kendeki po na kosenga bolimbi si po na bulldozer. Tozalaki biso mibale na présenté bolimbi si ya bandimine nyonso ya France. Papa po na bulldozer tokoka kite yo limbi sa biso. Alobi a merci mingi na moni boko kokate ngabi papa yo zali nzambe to kokate pona nini oyo ebimi epai na yo biso eseni to kokayango alobi boye bulldozer na bino wana ya France na kocha yango na nzela ya aéroport Nkamba parce que na lingi ete banzela nyonso Ezra na ba tracteur na ngona ba bulldozer oya bino a France na kocha yango na nzela ya aéroport na Nkamba e mukolo bokoyela nga yango na kolala pongi moko ya malamu pongi wana mukolo wana muto akoderanjenga akozala te po na zozela bulldozer wana bozali pena yaya kuna yaya zana bino kuna France eko konyo kwa mate parce que yaya azana bino esikawana. Maso bosalaka yaya yebaka yango
nazali kozela bulldozer wana. Ngai naloba ki papa, yo zali nzambe. Maloba na yo ezali boule. Maloba na yo ezali mapamboli pona biso bana na yo ya France. Maloba na yo ezali boule pona kolongola ba maladi nyonso ezali kotungisa biso. Maloba na yo ezali boule pona kopesa biso makasi ete batu ya mabe ba soloka. Batu ya songi songi bengana bango mosika pembeni na biso poto pesa yo maboko. Abin eyokani na sepeli nazali kozela. Est-ce que boko ya nango na suka mbula ou bien tokota suna 2025? Ah, c'est une question moko très importante papa. Oyo elingi yo ekosala mais posa na biso na France bulldozer wana esengeli eya na 2024 parce que osengaki biso yango na 2024 ni olobelaka biso mbula na mbula ezaka na makambo na yango ezali bulldozer ya France esengeli ozo yango na 2024 abi eyokani na sepeli tango tobimi. On a sali trois semaines en Kamba, tant on a bimi, na komi na aéroport, na moni balamoko hors de mission. Babi nga na Kamba na cabinet. Babi, est-ce que moni hors de mission na yo, papa a pesi ordre? Atinde libino hors de mission, bo tambola po na mission wane a bulldozer. Ye azali ko zelango na lombango. Yangwana, na ndenge commission. Ba responsable comité paroissiaux ya Ijiki to vandaki na mois de mars to salaki commission pour na bulldozer to ponaki biso banso papa Olivier nzaki mwena na papa qui se faire du batia bangonde bazali ba responsable pour na commission bulldozer papa Christopher ye azali pour na contact extérieur pour to lobaki été base de la biso Manso Makoki, na Hollande, na Belgique, pour te comparer facture. Puis j'étais qui, je pense, parce que je suis en Bango, parce que je suis en Hollande. Papa Alain, yepe azana kati ya commission wana, yangwana, charge wana, ezaye pa ya papa Christopher Dubatia. Puis na ma campagne, Talimbongo, yende moutou, azali kogere yango, yende agopi sa situation, parce que si tu as outil kamba, tu es dans la situation ya. Cotisation T, hier, mon repas à Bissot, ma cotisation bulldozer, tokomina étape nini. Papa Olivier Azalité, hier, Azali conseil na cotisation nationale, hier, mon toisa chargé à stratégie, n'est toko ko arrivé, ko réussir, ko somba bulldozer wana. Yangwana premier volet, yangwana avant ko présenter bino ba coupe, n'a plus à papa Olivier Christopher Maloba. Yango nagope sa papa qui s'offre maloba pour la situation na maematali bikateli o ya 60 euros ya bulldozer apprende na représenter bino ba coupe o ya France azui pe paroisse ya Saint Denis azwaki na misa tokenegi nango na Nkamba Yelusalem. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, ba genoyé, oui. Ba genoyé. Bajenoyer, oyez, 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 espoir de l'Église. Vos télé, vos zambis vovele, bisogno sotoyoki, dengue, papa pesaki biso, moussala ya bulldozer, si je me rappelle bien, Isaki, approximativement vers le 6 avril, nde ya pesaki malobawana et pas ya papa pasteur national délégué, et te papa singaki bulldozer. Nenge papa président national pe ya lobby bulldozer wana ekozala affecté na aéroport ya Nkamba ezali charge moko munene ba pesi biso na France pambate tata nzambe soki azali ko pesa misala e pa ya bana na ye ezali na ntina tozo lango bénédiction tozo lango le futi depuis to bandaki likambu ya bulldozer to salaki bansinsani à chaque fois tant tozaki en présence ya maman conseillère ezala na Lille. Et à la paroisse à Saint-Denis,
Je crois qu'à la paroisse à Saint-Denis Koutou, tout ça là qui en route deux fois. Dès Nantina y a bulldozer, montant minimum au yotant au sonda qui approximativement est à la qui 60 000 euros. Bulldozer y a pamba y a moko. Sans compter après, quand on a bateau, quand on a dédouané, quand on à partir du port, Yamatadi, Ti, Nankamba. Donc, Nangwa Oyo, montant aux Anango et Zali, il y a 60 000 euros de Kendaki Nango. Nenge Boyoka Kepa, il y a papa président, na papa Olivier, na ba responsable à Ujiki. Nous avions décidé en concertation, na pe Bambuta Yalingomba, na niveau national. On avait échangé, na concertation, Yokanaki Ke, Tokata, 60 euros, na Mundimi Moko Moko. Pambate, l'objectif c'était que Mutuna Mutuna pèse à 60 euros, plutôt que ça 60 000 wana. Effectivement, depuis Tobandaki Moussala, effort résali comme on en a. Effort résali comme on en a, mais nous n'y sommes pas encore. Pambate, 60 000, comme je le dis, c'est la fourchette basse. Ceux qui te lingui qu'on pèse à papa cadeau, nous ne pouvons pas donner un cadeau approximatif. Nous ne pouvons pas donner un cadeau qui va marcher que deux jours. Hier, Azali Nzambe. Nzambe ba pesa kaye ba kado ya solo solo ya mutuya nango vraiment. Donc c'est pour ça que tozali ko insister, tozali ko sensibiliser nantina wana. Dans les prochains jours, moi délégation eko salema eko se déplacer na Hollande et sika ba engin de construction wana et somba maka. Puisque en même temps que ko somba engin wana ya manutention wana, en même temps pe ba pesa ka formation. C'est-à-dire que il faut que sur place une fois que toponi engin wana Topo nape mutu moko oya kokende kosa la formation pour que lorsque engin bulldozer et kokoma nankamba akoka kosa la ngope formation et pa yabaninga oye bakosa la musala wana. En termes de stratégie, dingue to lobaki, na ba paroisse nyo, sous ceux qui bopesi ba 60 euros na bino, il faut que ba mbuta ujiki ba pesa bino reçu na bino. Une fois les 60 euros atteints, pa mbate ba kombo nyo so yabatu oyo ba participa ki. Na opération, il y a bulldozer, il y a livre d'or, tant que de côté, il y a bulldozer, livre d'or, il y a combo, il y a participant, tout, et il y a un peu de temps, il y a boulet. Il y a un peu de temps, rappeler les sous-sous, 60 euros. Ceux qui ont payé ça, 20 euros. Ceux qui ont payé ça, 60 euros, pardon. Au coq ça, 60 euros, na yoté, coqui ça. Dernier boyoka qui, et pas y a mbuta, papa a zali kozé la yango. Donc, toko ou melate to singi kaka na batu bonso ezala na kati ya ba mouvement ezala na kati na paroisse en général na ba paroisse nyoso to tele mato sala musala wana na niveau ya ba paroisse ezali équipe ezali conduite et pas ya ba président paroissier ya ba ujiki na ba responsable ya ba paroisse pambate ujiki ezali seule plateforme oyo ezali ko regrouper lingomba mubimba na ba tata na ba maman na bana na bambuta ya lingomba biso nyoso tozali na kati ya plateforme wana. Donc to seki les soucis to tsaka ba 60 euros to kokisa soki omoni pe kokoki ko lekisa 60 euros lekisa na yo ezali musala ya papa. Donc na ngwana na sisi boy na koma tata mwana pe limosanti. Merci beaucoup. Je pense pour qui papa Christophe Yemba a chargé na domaine wana précision moko ezali ke wana ezali estimation auto zoaki na auto obisa papa passé national délégué estimation de zoaki wana ezali a compacteur maintenant on a commis en kamba papa a pesibiso photo oyo ya bulldozer ya lingi bulldozer en chaîne o ezaka na ba chaîne donc je pense et que cela plus cher que na estimation to sala ki wana na na ba photo wana ba pesa nga partir en kamba nde na ko pesango na papa passé national délégué yende mutako panzango et pas ba pasteur paroissio na yango pona ba coupe pona ba coupe oyo ezali coupe ya France abimaki deuxième après RDC nantinsani boye ba ke RDC ezali mboka munene mais France abimaki deuxième pour la coupe Oyo. On a pour la Tintani. Coupe Oyo, c'est une coupe surprise. Papa Simon Kimango Kiangani a chaki yango coupe de prestige. Pour tout le yango.
Tant au Vandi, papa Mbenza a tini protocole à Robengangaï. Avec un coup pendant qu'il faut faire la France. Ah, nako félicité, ba présent à Bissou à Ijiki, particulièrement papa Brice Kibwanda, maman Pernelle à Saint-Denis, à Saint-Ouen, à Sambou, et papa Sire à Montreuil. Dans l'immédiat, na benga ki bango sur place dans Kamba, ba tindimbong, ba epsina stratégie torosala, ya on a to arracha ki coupe oyo, coupe de prestige, oyo papa, Simon Kimba Okangani, Achaki. Oyo, ezali, France, abimaki, première lissus, na ba kado, na ba pays oyo, et même qui va cadeau ya ba coupe to même qui cadeau ya ba coupe de France abimaki première ya ba pesa ki sous coupe yo pona France. Coupe yo ezali coupe ya Saint Denis pona tsinza na Saint Denis pe pona ba $10 ya papa mais coupe msusu ya $10 ko ya na ngata na fongoli sac e finani. Et finalement, nous avons eu un souci de la en forme de sac. De haut, nous avons eu Saint-Denis pour Ntinsani. En plus, bah réussi. Parce que nous avons eu un IGK transparent, nous avons eu un carnet de récits. Sur les $10, il y a Saint-Denis. Nous avons eu un $10 à Saint-Denis. Donc, il faut mon papa Brice. Pour à récupérer reçu naïe. Oyo ezali brevet ya participation. Ya paroisse ya Saint-Denis pour na ba festivité ya le 4 août. Nayango comme maman. Papa Brice Azalite tokobenga maman Nathalie aya kozwa coupe na maboko ya maman conseillère s'il vous plaît. Oyo eza pour la nation française. Maman conseille Azali première jeune en France. Ndenge papa Simon Kimba Okangani Azali première jeune en Kamba. Yana bokomona kayé toujours à Kovandaka na rencontre ya ba jeune. Yana ba coupe misat oyo tozo pesango maman conseillère. Faki, s'il vous plaît. Je pense que le Souksiwana, le papa passé en son délégué, tant en Rosa Maloba, yende akobeta sete, namusa nyonso oyo, et salami, tosisi boye, au commentaire de mon santo. Amen. Amen.